Boye malamu na portail ya Nkamba Nouvelle-Jérusalem. Ngai représentant de la ville sainte Tata Batantu Batuzungidi. Nazali représentant ya ville sainte. Ndenge boyebeli Nkamba. Nkamba banda ibandeli biso zalaki te na 21. Mais bankoko na biso bayebisaki biso ki bazalaka kobenga Nkamba te na ntango wana. Bazalaka kobenga yango Mbanza Mbola. Esima na ngo nkombo echange Nkamba. Na 21 Tata Simon Kimbangu abimi. Na ntango wana Nkamba ibongwani Nouvelle-Jérusalem. Tala na katikati wana 21 ti na 56. Bampela kombondela ya kobombama. Simana yango na 1959 di panda elingoma na biso to bosomi esezwami Nkamba bato bali kokota kolala kosambela sans problème. Awa na kati ya Nkamba na ntango wana tokutaka bakongeli ngomba bangoyo na ngombe kisuka kuna apart Nkamba Tata Lutunu Nlongi katesiste balaki na ye pene Tata Samba Katuma Pierre yende yalaka lokula diacre responsable. Mokonzi na ye Tata Kinyuka Alphonse. Totamboli tango wana tomatia wana ngomba ya Nkamba Tata Simon Kimbangu aye na Nkamba serke ikuta na Nkamba na 60 bambuta yonso basi bakoti wana Nkamba. Mais bamuta bayalaka na tango wana ndenge na lobi Tata Samba yende alaka lokula diacre, Tata Kinyuka yende représentant, mais na tango wana tout d'abord pasteur qui représentant azwaka yango na 1963 na Mbanza Ngungu représentant les gars premier suppléant. Alors tango wana bafandi bamuta mususu balaki, mais bo bazaki ba responsable kaka bango mibale kaka Tata Kinyuka na Tata Samba. Ye Tata Samba ntango azwiki pasteur ayalaki na arjo na ye Tata Jamata. Apa Jamata basali na ye mwa mikolo aye kokufa. Azwi arjo mususu ayalaki na ye Tata Mbemba Mfuma. Apa Mbemba Mfuma mpe aye kokufa na 1981. Na 81 ngai babengisi ngai awa nazala arjo Tata Samba. 81, 82, 83 ti toyikozwa Tata Wasukulwa Tata Samba bafanisaka ye mpona mizatante Tata Kinyuka na Tata Samba tuna lingomba diso. Na tango wana Tata pasteur Tata Wasukulwa asimbaka musala ti 94 ke na kisasa kula président du collège totikali awa tosalaki mwa musala muke na bayiko no mangani na mbula wana ya représentant légal deuxième suppléant président du collège disons na Nkamba. Banda tango wana tofandi kaka kino lelo. Nkamba ezali mbuka munene. Nkamba ezali na ba section ebele. Tout d'abord ndenge toyebeli yango na niveau ya l'état. Nkamba ezali na province ya Bakongo, district ya Mbanza Ngungu, territoire de Mbanza Ngungu même, et secteur de Ntimasi. Nkamba ezali na 10 sections na niveau ya Dibundi ya Ngomba. Tout d'abord, comme Matadi, tozana passeur ya secteur Tata Nzuzi Nzao. Mbanza Sanda, tozana passeur de secteur Tata Mfuka Albert. Kiana Mwemfo, tozana passeur sectionnaire Tata Binsanga Biakanda. Malanta, tozana passeur Mariba Musubasi baleki bakufime po bazokamba lelo lingomba Tata Ferose kombo na zobo nanga musuwana. Ti Sumba tozana passeur sectionnaire Tata Zola Bangani. Kinkoni, tozana passeur sectionnaire na Tata pasteur
Pierre, comment ça s'appelle? Timansi, to Nazareth, on a passé tata mvoa Kamedar. Mazeza, tozana pasteur tata Mawavangwa. Luozi, on a passé le territoire, tata pasteur tata pasteur Edouard Ndibu. Il est passé le territoire de Luozi, puisque Luozi azali na Nkamba mututamusaka ba section wana na kati ya ba section wana basere bazali balongi bazali bandimi bazali na yebite soko kutuna mutuna muke na section Nkamba fete bosa section Nkamba pasteur nani Mabila Makonsani sa yende mutatalaka section Nkamba eza na 38 villages ya ville sainte na kanisi na bosani ko citer les 4 cas de Nkamba tozali na 4 cas Kanweno, Kanmaso, Kankipaku, Kanfuma na bakanyo soana ba responsable ba chef de camp bazali na Kankipaku tozali na révérend pasteur yé moko azali évangéliste papa Lungu Konde. Na Kanfuma tozali na responsable azali pe pasteur azali Fadi ya Thomas. Na Kanweno tozali na pasteur responsable Kanweno tata Nkunda Ndakama. Na Kamason tozali na responsable ya camp tata diak responsable tata Mathieu Manzambi. Na kati na biro na biso à part ngai tozali na inspecteur ya ville sainte tata Madolo Mvemba. Tozali na évangéliste papa Lungu Konde. Tozali na secrétaire papa Nsimba Matondo. Tozali na balandaka ye lokola bakomi bio secrétaire tata Ngwilu Paul tata Nzuzi batu basalaka na kote ya librairie pour koteka mikanda tata Kialambo ndo Madodo tata Ndombe mama Hélène na mama Hélène nani na Masalo. Tozali na comptable tata mama nani mama Mbonga Marie-Thérèse Maman Germaine Maman Mbonga Germaine yende comptable biso na ville sainte. Tozali na chef de division ndenge mfuma mbanza bongiselaka yango mais mingi talaka tozali na chef de division disons ya évangélisation chef de division il y a finance, chef de division il y a enseignement, chef de division il y a social, chef de division il y a patrimoine, chef de division il y a presque yangonde ezo sala bikolo ya lelo. Na kati ya Nkamba tozali na catéchiste responsable tata Mavinga Vangu na mulandi na ye tata Nkwanza Mubimpongo angonde ba landelaka misala nyonso ya batera ngeta Nkamba. Diacre responsable za na biso tata Mihigo Théophile yende atalaka ba diacre nyonso na kati ya mboka Nkamba. Na bozongi ya papa Simon Kimbangu na Nkamba ya solo Nkamba yalaka bandako ya banjete na disons ba mamia kofika na mamia kaka ndako ya tole la kitika kaka ndako moko yalaka meme ya mundele me yalaka ya brique me ya matiti kaka bandako ya bantumwa yalaka kuna nanda kwa kumambanza ti na 61 toyi ko sala ndako moko oyo president Kasavubu alinga ko yela aya ko tia libanga na 61 mais na ntango wana ndako tokuma tokutaka wakaka
ya mabele na mabele banjete diso na 62 61 wana ndako netunga misima nango kumambanza zwi mokano ya kobanda kotunga mboka nkamba classe nyonso efungwamaka awa eya l'école primaire eya l'école secondaire baya kotangaka na ndako ya mabele ya banjete banjete banakuta na malanta kya na mwevo mamia kya na mwevo basinga kya na mwevo bi malanta mais à fur et à mesure kumambanza zwi mokano ya kobanda kubetisa brique a beti brique bele azwi batu ndenge tuyokaka camp brique na tango wana camp mibaleka yelaka awa camp passer na camp brique kuna camp brique kuna leba ko beta brique nyonso soki bomoni collège kisolo ke le charba brique nyonso tout ezali brique esalamaka na tango wana ti batima nyonso wana se tongami esili sima na yango ndenge développement sokota na kati ya nkamba bamwambuka ezotonga bamwanda koboka batunga maka malembe ti na 76 biso tokoti na programme ya botongi temple tobundaki 76 77 78 79 80 81 5 ans ndako ya nzambe esili ntango tosisi ndako ya nzambe tokei na ndako ya mitino tobundi ndako ya mitino esili ntango tosilisi yango tozongi na ndako ya mfumu mbanza résidence tobundi esili ntango tosilisi yango mfumu mbanza azwi programme ya kotia libanga ya nkendolo ale tobandi misala ya nkendolo tobundi kino lelo yo misala mizali me tozali kolemba te kotonga nkendolo tata Simon Kimbangu kyangani aye kozwa mukumba sikoyo ya botongi mbuka nkamba na kanisi tata Simon Kimbangu walobaki na masolo na 2002 peut-être alobaki ke bozwa photo ya mbuka nkamba dans 5 ans 10 ans changement munene ko ya awa na nkamba pona botongi mbuka nkamba ya solo changement munene pe koti tala baka oyo komona ndenge na cité yango awa 4 camps okomona presque bandako nyonso brique tole nyonso wana ezali misala ya nani ya papa Simon Kimbangu kyangani yango tata Simon Kimbangu azobunda mingi azwi mukumba ya kotungisa bisika nyonso ndenge tozomona na bililingi aéroport esalami musée ezosalema école des passeurs brique se betami etikali kaka kotumba moke tobandi kotunga yango lelo kaka lelo alobi ke etikali moke tokotia mabanga po ete ndako wana banda kosalema yango wana kamba ezali kotambola na lombangu nyonso na ntina ya misala ya botongi mbuka nkamba tala sima awa bana fliki basimbaki mosala ya fliki ya kobongisa mai ekumi kitoko soko okei kuna koloba ke peut-être awa ezali poto nzoka nkamba kaka donc changement munene esi ekoti banzela ya nkamba tata Simon Kimbangu esi barabote yango afongoli nzela munene ya pepa eyalaka nzela mulai longo awa ti ngombelo tete me akati ya kokatala kusi apati awa ti pepa kamara moko bato bazali kokata na Brazzaville bien kokende na nzela ya Brazzaville na Manianga kuna eza kitoko nyonso wana ezali misala papa Simon Kimbangu azali kosala eloko ndenge tozali koloba ke mbongo ezangi biso na bato me na muke kamba edevelope ekomi mosika nakanisi na ntina ya misala ndenge tozali koloba to tolobaka ntango nyonso na ndako ya nzambe misala na nkamba eza ebele me eloko ezangi biso bato bazali moke mbongo mpe ezali moke tolobaka yango ntango bato bazoya to bazozonga bamema sango ke malamu tokende na nkamba pamba te misala ya nkamba soki esalami te na mikolo ya pasi koyela biso yango wana tolobaka ntango nyonso ke tokende kofanda pamba te toyala na baprogramme ya kosala batour ya koyaka na nkamba mpona botongi mbuka nkamba bato bazali moke mbongo mpe ezali moke me eliki ezali ke misala ekotambola bino bato za mosika bozala retard te ya koyaka na nkamba bosala programme ya batour ndenge na ntango ya kala okomona korali kingani bali kosala tour basilisi bazongi korali kingani remplacer bali kosala tour bazongi mais lelo batour wana tomonaka yango te
yango tolobaka ntango nyonso ke tokende kofanda te totia matoi na nkamba papa alingi nini ezangi ye nakanisi misala na nkamba ezali koluka bondeli ndenge tokolobaka ntango nyonso ekuma lokola devoir tobondela makasi pamba te mokili ezali na nungu ya makasi esika moko te ezali malamu bisika nyonso makelele mobulu ezali bitumba ya ndenge na ndenge na kati ya famille na kati ya misala me biso ndenge baponi biso bandimi tobondela makasi eyala butu eyala moi totika mabondeli te totika pe misala te en tout cas mpona mabondeli ndenge tata mfuma mbanza aleko batango nyonso ke libondeli ya nkamba epesaka makamusi ya monene yango wana soki tosimbi yango kaka mai tokosenga tokozwa réponse malamu mpona mabondeli. Merci beaucoup na ntina ya boyei na nkamba kamba ndenge tokolobaka ntango nyonso ezali mboka ya bato banso n'importe qui akoki koya na ye awa na nkamba mais fo azala na kimbangi esika ye afandi bapaster bazali kuna to lingomba ezali kuna bapesa ye kimbangi témoignage ya koloba ke azali mondimi azali kingani asambelaka boye soki aye toyambi ye tosimbi ye ntango kozonga mpe biso pesi kimbangi azongi na ye pamba te tolingi te bato ya mobulu bakota bikotela ndenge wana tolingi te mavwanga ya ndenge wana ezala mutu nyonso soki azoya na nkamba azala na kimbangi nakanisi na semaine oyo eleki tolobaki mwa mingi na ntina ya bacommerçant oyo bayo koteka biloko awa c'est possible topekisi te bayo koteka biloko na bango awa mais malamu commerçant wana esika ye afandi na paroisse biso bimangisi akende kozwa kimbangi ntango aye awa na kimbangi na ye ateki biloko na ye azongi na ye tolingi te bainfiltre bato wana tolobaka bainfiltre bakotaka na fenêtre mpe na madusu tolingi te bato nyonso bayebana nani wana ye koteka biloko awa yango wana fo kimbangi ezala na mutu nyonso akoti na nkamba ntango akozonga mpe azongi na kimbangi na ye wana nde esengo na biso ekoki ndenge tokolobaka na slogan na biso na nkamba kamba oye nkamba oye nkamba oye Yerusalemu diampa ikundanga tata nzambi fumu Yesu ye tata mwanda vela elingi koloba nini kamba Yerusalemu esika nzambe afandi kolo Yesu azali awa tata molimo santo pe azali awa mingi bazondima te ke nzambe azali awa me biso ndimi yango ke nzambe azali awa kolo Yesu azali awa tata molimo santo pe azali awa baye bazotia tembe baya na nkamba soki baye bakokuta tata molimo santo azali awa miso na miso bakomona ye. Merci beaucoup na baye banso balingi koyeba mozindo ya nkamba Jérusalem bakontakte biso na numero na biso oyo ezali na portail na biso yango wana ezali ya koboma te tuna oyo lingi okozwa réponse na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo boyei malamu na département ya évangélisation et mission de l'église na siège international Nkamba Jérusalem. Ngai révérend Katembo Meya Amonyo, représentant légal deuxième suppléant et vice-président général de la commission de discipline et conciliation na bureau du siège international ya département ya évangélisation awa na Nkamba Jérusalem. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tolingi tolobela makambo etali département ya évangélisation et mission de l'église na kati ya lingomba ya Kimbangisto. Mission ya évangélisation to département ya évangélisation to service ya évangélisation ebandi lelo te tango tata nzambe asalaki likolo mpe se asalaki mutu oyo toyebi biso nyonso ete Adam na Eve alingaki bango mingi koleka biloko nyonso nde apesaki bango posa na ye mpona kobikisa milimo ya bango alobi ngai nzambe nalingi te bolia mbuma oyo ateyaki bango mpona koprepare bango po ete bakota na nkembo ezali évangélisation mutu asalaka yango liboso ezali tata nzambe ti lelo azosala yango azolinga te mutu abunga
alobi na minoko ya baprofete maloba na ye posa na ye po ete mutu abunga te ye nde evangeliste ya liboso. Ya mibale nkolo Yesu ntango ayaki asalaki mpe ndenge moko posa na ye ezalaki mutu abongwana abunga te aperdre mutu moko te. Wana evangelisation ya mibale baprofete nyonso basalaki mosala ya evangelisation. Lelo biso pe tozali kosala na kati église Kimbangiste na département ya evangelisation nde tokoyeba ntina ya evangelisation. Evangelisation ezali nini? Matei kobongisa nzela po ete milimo ya bato ebunga te mokolo ya suka babikisama, koleisa bato na molimo. Matei ya malamu, encadrement ya malamu po ete bato basala masumu te, bazala na susi ya likambo ya Tata Nzambe po ete mokolo ya suka milimo na biso ebikisama. Nde wana ntina ya mosala ya evangelisation. Koteya, kobokola, mpe kobongisa, kotambwisa likambo ya Tata Nzambe nkolo Yesu pe molimo musantu na kati ya mokili mobimba. Po ete bapakano babongwa na bakoma bandimi, batu mabe batika kosala mabe, bayekola kosala makambo ya malamu. Po ete mokolo ya suka tokota na nkembo oyo Tata Nzambe abongiselaki biso. Nani oyo tobengi evangeliste? Ndenge tolobi deja kobanda na Ancien Testament tina Nouveau Testament, bandeko oyo bazalaki liboso na biso basalaki mosala ya evangelisation. Yango matei ya Tata Nzambe na nkolo Yesu lelo eyebani na mokili mobimba ezali nde evangelisation. Tokoki pe koloba ete na kati ya bandako na biso tata na mama baboti bana, matei oyo ya kopekisa kosala masumu na kati ya liloba ya Tata Nzambe, batata baza kosala evangelisation, ba mama baza kosala evangelisation, ba yaya baza kosala evangelisation na baleki na bango tango baza kosolola makambo ya Tata Nzambe ete totika mabe, tolanda oyo lingomba azali kotinda po ete milimo na biso ebikisama, toboya koswana, kobunda, koyiba, wana matei na kati ya ndako. Elakisi ete evangelisation ebandelaka pe na ndako. Mutu nyonso oyo azali ko encadrer baninga, oyo azali koteya baninga po ete mitema na bango ezala na nzela ya malamu, azali evangeliste. Tomoni na tango ya nkolo Yesu baninga oyo basalaki mosala wana oyo balobelaki vi ya nkolo Yesu, tozali na Matthieu, tozali na Marc, tozali na Luc, tozali na Jean, bango nde bapanzaki sango ya nkolo Yesu. Pe toye komona ba apotre oyo balandelaki pe mission wana, toyebi yango bango nyonso, ba Petelo, ainsi de suite, na nane Paul. Alors biso na département ya evangelisation na kati ya église Kimbangiste banda tango papa Simon Kimbangu bandaki musala oyo nkolo Yesu apesaki ye, ayaki na mission ya kobikisa bato sans discrimination. Oyo mutu mwindu, oyo mundele, asangisi biso nyonso posa na ye ezali a récupérer bato nyonso na mitema malamu batika kosala mabe po ete mokolo ya suka ntango nkolo Yesu akoya kosambisa mokili bato nyonso babika oyo bayoki matei oyo babongisaki mitema. Nde yango mission oyo papa Simon Kimbangu ayaki na yango pe tozali kosala lelo na kati ya église Kimbangiste. Tokolobela organisation ya département ya evangelisation au sein de l'église Kimbangiste. Département ya evangelisation na kati ya église Kimbangiste ezali organisé na ndenge boye. Tokobandela d'abord na direction internationale to direction générale na Nkamba Jérusalem. Babengi yango bureau du siège international ya département de l'évangélisation. Ezali dirigé na représentant légal premier suppléant chargé de l'évangélisation. Malheureusement, auti kotika biso mbutamuntu papa révérend Samba Katumwa Pierre yende azalaki mokonzi ya département ya évangélisation à travers le monde entier. Alors simanaye tozali na direction oyo babengi coordination na kati ya département ya évangélisation. Tozali na direction oyo babengi coordination, donc c'est-à-dire muto yaza ko coordonner ba direction nyonso oyo etikali na kati ya département d'évangélisation azali kolanda mokonzi oyo tobengi premier suppléant.
À côté na ye tozali na bureau oyo babengi direction générale ya commission de discipline et conciliation na kati ya département ya évangélisation na siège international. Simande toye komona 5 directions oyo ezali na kati ya département na siège international. Tozali na direction de l'enseignement biblique oyo tobengi esika oyo bato baza kozwa matei ya bonganga to matei ya Bible. Ezali na kati na yango na ba division misato. Tozali na division ya école biblique, tozali na division ya noviciat, pe tozali na division ya école de dimanche. Wana direction ya liboso ezali subdivisé na 3 divisions. Ndenge na uti koloba direction babengi yango direction de l'enseignement biblique, mais na kati na yango ezali na 3 divisions. Tozali na division ya enseignement biblique oyo tobengi école biblique, tozali na division ya noviciat oyo ezali ko préparer bato po ete bakende na faculté de théologie na Lutendele. Tozali na direction division oyo babengi ya école de dimanche. Tokei na deuxième direction oyo babengi direction de l'évangélisation et mission. Wana deuxième direction oyo ezali na kati ya département na biso ya évangélisation. Tozali na troisième direction babengi yango direction des aumôneries. Na kati ya église kimbangiste tozalaka na ba aumôneries 5 ezali réparti na 2 groupes. Tozali na aumônerie militaire na aumônerie civile. Na kati ya ba aumônerie nyonso ezali 5 tokotanga yango: aumônerie militaire, aumônerie de la police, aumônerie des prisons, aumônerie universitaire, mpe aumônerie des hôpitaux. Wana nde ezali 5 oyo ezali ko constituer direction des aumôneries. Tokei na 4e direction oyo tobengi direction administrative et financière. Na kati ya département de l'évangélisation tozali pe na administration, mpe pona ko faire fonctionner département banzela oyo koki kokotisela mwa eloko pona kosomba ba papier ba bike ba machine ainsi de suite. Alors il y a des divisions na kati na yango, les 3 divisions tozali na yango: division administrative oyo ezali kotala makambo ya administration, tozali na division financière oyo ezali kosimba mwa eloko soki emonani mwa mbongo pona ko faire fonctionner département, mpe tozali na division de publication et presse pona ko garder ba archive soki mikanda ezali bazui ba note, soki ba cassette, soki ba CD, ba DVD ainsi de suite pona ko garder ba archive ya musala na biso. Alors dernière direction, 5e direction ezali direction des chants, musique et théâtre. Kuna tokomona ezali na 3 divisions: division des chants et musique. Wana ezali division ya liboso ezotala makambo ya banzembo pe ezotala makambo ya musique. Tozali na division de théâtre oyo eza kotala makambo ya ba théâtre, et puis division de musique oyo ezali kotala ba makambo etali musique. Wana ezali nde ba division oyo tozali na yango na kati ya direction de chant, musique et théâtre. Wana ezali organisation ya département de l'évangélisation na niveau international. Même organisation wana tokuti yango pe na direction nationale ezali ndenge wana, c'est-à-dire chaque pays na kati ya église kimbangiste, chaque pays oyo ezali na collège exécutif national, bazali pe na représentant légal 2e suppléant oyo azali mokonzi ya département ya évangélisation dans chaque pays. Et puis na kati ya pays wana ba pays nyonso oyo ezali na collège, département ya évangélisation ezali structuré de la même manière ndenge tolobi na niveau international, sauf tokolongola eloko moko: makambo ya école biblique ezali kaka na nkamba, mais direction wana na ba nation ezali te. C'est pour dire que totikali na en tête représentant légal 2e suppléant chef du département,
tozali na directeur national oyo aza kolanda ye, tozali na commission de discipline et conciliation, nde na se na bango toye komona 4 directions ndenge tolobaki, na international ezalaki 5, mais na ba nation etikali 4 hormis l'école biblique. Alors tozongeli kotanga yango: direction de l'évangélisation et mission, direction des aumôneries, direction administrative et financière, direction des chants, musique et théâtre. Na kati na yango ba division ezali kaka ndenge totangaki kuna na ebandeli. Kaka même organisation wana ekei na province, 4 directions na chaque département. Kuna na province ezali dirigé par un chef de division chargé de l'évangélisation. Yende azali kolanda kozwa makambo nyonso ya evangelisation ye mtu azako patrone yango. Sima na ye tozali na ba direction ndenge touti koloba. Na kati ya district tozali na mokonzi oyo azako tambwisa evangelisation na district, babengi ye chef de service chargé de l'évangélisation. Organisation ezali ndenge moko, 4 directions na kati na ye. Tokei na territoire to na ba commune ezali dirigé par un chef de bureau chargé ya département de l'évangélisation. Kuna il y a aussi 4 directions na kati ya département. Tokeiti na secteur to section pour terminer avec la paroisse. Ezali organisé de la même manière. Ndenge tolobi kobanda niveau international ti na niveau ya C, organisation ezali ndenge moko. Alors tokolobela mwa muke makambo etali caractère to critère mutu oyo akoki kozala na département ya évangélisation esengeli a répondre lokola ezali mosala ya molimo bakoki kozwa mutu bizuila zuila te, il faut mutu a répondre na ba critère oyo ezali ko pesa yenzela facilité pour ete asala mosala. Notamment les critères que doit avoir un évangéliste tolobi tiré. Un évangéliste doit être d'abord choisi par Dieu, enfin accompli par les anciens de l'église. Pour être bapona évangéliste, il faut azala na elembo d'abord baponi ye na tata nzambe, simande bambuta ya lingomba bakoya kokokisa kaka nde kokokisa. Qu'est-ce que nous voudrons dire? Basali nyonso ya tata nzambe oyo tozali kotanga na kati ya Bible. Nzambe mutu apona kabango. Tozui exemple ya Jérémie. Soki totali na chapitre 1, verset 4 à 10. Tata nzambe aza koyebisa Jérémie ete nano osalami na libumu ya mama na yo te avant conception na yo, na ponaki yo déjà ete okozala mosali na ngai. Okosale na ngai, c'est-à-dire nzambe mutu aponaka simande batu baye kofongola nzela po ete mosala wana esalema, bambuta ya lingomba baye kokokisa. Ndenge moko na Pierre babengaki ye kobenga na tata nzambe, Matthieu babengaki ye kobenga na tata nzambe, batu baza kokokisa musala, mais nzambe mutu aponaka d'abord. Il doit avoir un caractère irréprochable. Un évangéliste c'est un exemplaire de caractère. Il faut batu bazwa ndakisa ya makambo yo ye ateyaka tango bazotala comportement na ye bamona makambo nyonso yo ye ateyaka ye asalelaka yango. Oye pekisami na kati na ye ekomona na te. Il doit être un homme irréprochable. Qu'il soit marié religieusement à une seule femme. Na 1 Timothée chapitre 3 verset 2 et lobami ndenge wana. Un évangéliste doit être marié légitimement. Il faut azala na mwasi na ye kaka moko. Oyo basala na ye mariage oyo nzambe ayebi ke oyo azali mwasi ya mototel. Akoki kozala te lobi mwasi bandimi oyo ye aza kote ya bakozwa ndakisa wana musala ya tata nzambe ekobeba. Un évangéliste doit être celui qui éduque et encadre bien ses enfants et sa famille. Po ate ya batu malamu batu bakozwa ndakisa epai ya ye na famille na ye na mwasi na ye na bana na bango base comportaka ndenge nini. Batu bakozwa ndakisa na bango toza komona yango mingi. Okomona un responsable de l'église tangu mwana na ye abebisi balingi balandela ye basambisa ye bapesa ye punition, okomona tata na ye atomboki. Ozali responsable ya mabe puisque ndakisa oyo batu bakozwa il faut euta na kati ya ndako na yo. Alors un évangéliste doit être celui qui est capable de transmettre facilement la parole de Dieu.
il faut azala mutu moko oyo azali na facilité ya ko s'exprimer, facilité ya ko bimisa connaissance oyo azali na yango, apesa yango na batu baye bantina ya ko bikisa milimo na biso a partir ya mateya na ye, azala na facilité ya ko transmettre message oyo tata Nzambe azali kopesa ye. Un évangéliste doit avoir un langage clair et bien articulé. Ezalite muto yazo kangama tanto mungongo ezo bimate batu mayeba yoka maloba na ye. Ezalite un évangéliste, il faut azalana langage clair et articulé. Il doit avoir une connaissance approfondie sur la doctrine kimbangiste. Un évangéliste doit être quelqu'un capable qui doit défendre la doctrine de l'église kimbangiste. Oya yebi penza connaissance doctrinale. Yende akolakisa na mokili ete bonzambe to kobikisama ya batu ezali na liloba oyo biso toza kolanda na kati ya lingomba, ayeba doctrine na biso koma nule kimbangiste tosambelaka ndenge nini, tondimelaka Nzambe ndenge nini. Donc évangéliste faut azala vraiment un homme digne na makambo wana. Un homme non violent mais doux et pacifique. Nganga Nzambe, un évangéliste, il faut azala mutu moko exemplaire, azala mutu moko ya violence te, agressif te, mutu ya kanda te, mais azala mutu ya kimia, mutu yo pe azako pesa kimia na batu. Il ne doit pas être attaché à l'argent. Azala na posa kaka ya kozala mvua mate, azala na mbongo ebele te, al souci na yezala kaka il faut s'enrichir. Non, Paul apekisi likambo wana alobi soki bozali na posa mingi ya mbongo bokotika likambo tata Nzambe bokosalela bonzoto. Nkolo Yesu pe alobaki yango ke kozala na banzambe mibale te na tata Nzambe na mbongo, c'est-à-dire ezali bien pona kotonga lingomba, ezali bien pona kosunga biso to sala misala ndenge esengeli, me olala na susi ya mbongo te, olamuka na susi ya mbongo ekokotisa yo na makanisi ya mabe, okosala lisusu musala malamu te. Il ne doit pas être un nouveau converti. Un évangéliste ne peut pas être un nouveau converti. A koti sikana lingomba, a yebi nano makamba lingomba malamu te, bopesi ye mukumba ya évangélisation, comment il va prêcher, ndenge nini akote ya batu, or ye azana misisa penza te, connaissance penza ya mingi azana yango te, azali seko ki auti kokota sikana lingomba, bozui mukumba bopesi ye akokoka ko sala évangélisation malamu te. Qu'il mérite le respect de ceux qui ne sont pas des chrétiens. Appréciation na ye vis-à-vis na tierce oyo batu ya libanda. Tangu bazo tala ye bamona bonzambe kati na ye. En tout cas celui-là, vraiment c'est un nganga Nzambe, azali nganga Nzambe ya solo. Batu mususu nde baza ko témoigner non par le fanatisme mais oyo ezali komona na polele na bizaleli na ye batu ya libanda. Qu'il reçoit bien les visiteurs chez lui. Un homme hospitalier, ndako na ye ayambaka bapaya malamu, puisque ezali pe matei. Non seulement koloba na munoko ndenge naza koloba boye, mais matei ya mingi ezali nde bizaleli. Tango zo yamba bapaya malamu na ndako na yo, bana na yo baza na esengo mingi ko yamba bapaya na mama, ezali deja matei oyo koki ko bongo la batu mingi balanda likambo ya tata Nzambe. Un homme sincère, attaché à la vérité révélée de la foi avec une conscience pure. Donc bonzambe ezala kobanda na kati ya motema na ye, eza komona na penza ke muto ya banga katata Nzambe ndenge Job azalaki bizaleli na ye, ezalaki komona na ke azali vraiment na vérité na se ya motema koki ko trahir tata Nzambe te, quelle que soit ba difficulté. Sa femme et ses enfants doivent être respectables. Bana na ye, il faut ba mériter pe respect bango pe batosaka batu pe batosaka bango na bizaleli na bango. Il doit être fidèle en tout et sobre. Donc oyo bazali komona libanda yango pe ezali na mitema na bango, ezali te mwasi ya nganga Nzambe to bana ya nganga Nzambe o atizemi bakangie na mwasi asali boye ezandenge wana te na tongo olobi inge ta bien oui. Tango bako vérifier na poko o changer non, makambo mibale à la fois epekisami ezali malamu te. Nkolo Yesu pe alobelaki yango na Matthieu chapitre 5 verset 37. Alobi que votre oui soit oui. Oyo boko bakisa sima euti na Satana, que votre non soit non. Même na Jacques c'est la même chose, chapitre 5 verset 12, elobi pendenge moko.
que votre oui soit oui, que votre non soit non. Wana nde musala ya biso bandimi banganga nzambe pe lisusu. Soki olobi likambo ata balobi ndenge nini okoki ko changer te, puisque ozoloba vérité oyo yo yebi kobongola yango lisusu te. Un divorcé ou un célibataire ekoki kozala malamu te azala na musala ya evangelisation to bonganga nzambe. Aza kokota na ndako ba marié, aza kote ya ba marié ye azali divorcé, akopesa exemple ya ndako nini. Or il faut balanda ndakisa na ye. Alors un homme dévoué, endurant et affermi dans la foi, mutu moko azana kondima makasi ya misisa, ata mupepe ye ndenge nini akoki kobunga nzela te. Ata batu baye na uragan ya ndenge nini pona kokosa ye, atika liloba oyo, atika verite ya tata nzambe akende na makambo mususu, ye akoboya puisque azali na kondima ya misisa na kati na ye, ayebi pona nini azali kosambela. Na kanisi oyo nde ezalaki makambo muke oyo tokokaki koloba na oyo etali département ya evangelisation na kati ya Lingomba. Pona kosilisa evangelisation yango ekosalema na bisika nini. Evangelisation ezali partout. Evangeliste azali na frontière te. Esika nyonso azali koloba kaka liloba ya tata nzambe. Ezali na esika moko te koloba kaka na ndako nzambe, ou bien na ba réunion, ou bien na esika nini bovandi bisika nyonso oyo kutani na nzela ya kolobela liloba ya tata nzambe. Ezali liberté na yo okoki koloba poto zali koluka milimo ya bato ebikisama. Ezali na esika moko te oyo epekisami ke awa moya koloba liloba ya nzambe ezali te. Evangeliste azali na frontière te. Evangeliste azali international. Esika nyonso okei ozala na esika na yo ya musala te, ozali na voyage, soki okutani na likambo esengeli koloba oteya otei yango, tozali na limite te. Oyo nde ezali makambo muke tokokaki koloba na ntina ya département ya evangelisation na kati ya église Kimbangisi. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo na lobaki na ebandeli oyo bozali kolanda ezali révérend Katembo Meya Amonyo, représentant légal deuxième suppléant, mpe vice-président général ya commission de discipline et conciliation na bureau du siège international na Nkamba, Jérusalem, na kati ya département ya evangelisation. Merci.